Mbote mpe boyei elamu nte ya basangoli ya biso lokota lingala na nzela etando ya Fam Television, etando ya bolamusi bongo bayindo na pongi, etando ya bwania. Nsima ya bozangi bokutani ya batata bakonzi ya bikolo misato eye elakamaki na engumba Luanda na ekolo Angola, Kinshasa atalisi onte ya mokili mobimba ezaleli ebe ya Kigali, ekomi bongo RFI.fr ete Ministre ya mambi matali boyokani na bikolo esusu ya Congo demokratiki azalaki lobi loleki na bokutani elongo na bantoma ya bikolo iso moye bakamatami bongo netinda na ekolo Congo demokratiki ya botalisi na bango mikano eye Congo demokratiki ekamati nsima ya bozangi bokutani eye ezalisamaki makasi mpo na kimia mpe bolamu ya ekolo lya biso, ekomi na Reference Plus. Bango bakomi boye, Mukwenge alobi ngonga ezali lisusu te mpo na ntina ya boluki bokokoba na masolo mpo na kimia onte ya monyalo ya ekolo, kasi ngonga nde ebelemi na ntina ya bozalisi na lolenge ya makasi mpo na kozongisa kimia na minyalo ya ekolo lyango, kolandela moyokani ya mokano ya Addis Abeba na ntina ya koluka koyeba nini ezali mpenza na moboko ya bozangi boyokani ya bozindo kati ya bikolo eye ibale mpo na bobongisi mpe bozongisi kimia ya sikisiki. Na ngambo esusu, babakisi ONG ACAJ babeleli mpe basengi bongo na CPI akoka na kolandela kobalana na lokasa eye ekolo Congo demokratiki epesaki bongo na bofundi babomi ya bana na ye. Kobombana ya Rwanda na nsima ya batomboki ya M23 emonani polele kaka na lolenge moye baboyi bokutani ya Angola, ekomi Info 27. Ekolo Congo demokratiki alakisi na mokili mobimba ezali ebe ya Rwanda kolandela bosengali ya ye wuta na bokutani ya baministre ya bikolo misato, koloba ete yambo bango baya na bokutani lina, esengeli Congo demokratiki asola naino na batomboki ya M23. Kagame azali monguna ya kimia mpo na molongo, ekomi baninga ya Ouragan ete ntango iso mpe lisusu Kagame ye nde azali mpenza na moboko ya bozangisi kimia emonani polele wuta mwayenga eleki, ete ye nde momemi M23 mpo na bozangisi kimia na bikolo ya molongo obe mpo na bozangi bokutani lina. Bayi opposition bango bamoni ete solo ngonga ebelemi sika mpo na kozalisa na nzela lisusu, ekomi Forum des As ete Martin Fayulu, Delly Sesanga bamokutanaki lobi loleki mokolo mwa yambo lya mposo kobana na nkasa ya bapaya. Basololaki mpo na maye matali mpenza to maye malekaki oyo engumba Luanda, bobongoli mobeko likonzi ya ekolo. Bayi opposition bamosangani na ntina ya botelemeli likanisi lina, kobakisa lisusu lisanga mpo na mpifo na bayi mboka ya Afrika to mpe Front démocratique africaine, bango mpe balaki botelemeli ya mbongwana ya mobeko likonzi ya ekolo Congo demokratiki. Bayambamaki na ndako ya balobeli ya esuku ya likolo na ekolo Fransa to mpe Sénat français, ekomi baninga ya Ouragan boye. Basengi etumbu ekasi mpo na nzike ya bakambi ya ekolo Congo demokratiki mpo na ezaleli ya bokangi bato pambapamba mpe lolenge ya bonyokoli bayi opposition baye bakotelemelaka mbongwana ya mobeko likonzi. Tolobela makambo mosusu sika. Ndako ya boluki ya misolo mpo na tombwana ya kati to Centre de recherche en finance locale, na mayebisi na nzela ya actualité.cd lobi loleki, bakomi boye ete bango bamofundi ndako ya balobeli ya bayimboka to Assemblée nationale mpo na ntina ya bozangi botosi ya mobeko 235 na nzela ya yango ya 36 to mpe article 235 alinéa 3 mpe 6 eye ezwami mpo na botambwisi mobeko ya kati, kolandela boboyisami ya kobenga ministre ya mambi matali bongo botongi mpe bobongisi, mwana mboka Gisaro. Lisanga eye ya balobeli ya baimboka to ba député national eye balobi wuta na bopesi mbela ya bobenge eumeli kobanda mokolo ya 22 na sanza ya 11 eye euti koleka, ekamati mikolo miike kino bosukisami ya misala ya mokolo ya lia 15 sanza eye tokwami lia yango. Batikali kobengisa ministre lina te. Tokoba basango na biso elongo na bayi Forum des As eye batalisi na biso ete CENI asilisi na kobanda kopesa bakombo ya baye balongi na maponomi ya balobeli ya bayi mboka pe ya bingumba to pe élection législative pe provinciale ya Yakoma na Nord Ubangi mpe Masimanimba na engumba ya Kwilu. Abandaki wuta lobi loleki mokolo mwa yambo kobalana na mobeko eye etali maponomi, ekomi bayi Info 24 ete bobongisi bankasa ya maponomi ezalisamaki obe nsima ya maponomi mpo na ntina ya kozalisa mpole ya maponomi ya Yakoma. Mbui Ngwido ya lisanga politiki APA ya MLC azwami na moto koleka motango 69 o ngambo ya Masimanimba. Kamisende Kutuka ya AAAD bazwi bango nde bakamati bongo moto na bolongi motango 37 to 30,7% na yino yambo ya bozeli motango eye etikali ekolandisama mpo na oyo etali bongo kotambola ya bituka na engumba mokonzi Kinshasa. Mpo na oyo etali bongo botamboli ya mituka ote ya engumba mokonzi Kinshasa ekomi bondoki, ekomi bayi vrai thématique ete mikano eye bakonzi bakamataki ya sens unique ebomi lisusu mpe yango nde ekwami na moboko ya bopesi kpokoso mpe pasi na bayi mboka mpe ekeli bongo bomati ya talo ya bofuti mituka ote ya engumba mokonzi Kinshasa. Sika tika tokende bongo na kotala oyo etali mokili mobimba to basango ya mambi makoleka ote ya mokili. Elingi koloba ete o ekolo Iran bakonzi bamolongoli mobeko moye motiamaki na bopesi etumbu ekasi mpo na banengwa to basi banso moye bakolata kitambala te na moto mpe na baye bakotika bitendi ya nzoto na bango libanda na bopesi etumbu ekasi mpe boloko ya molai. Bamolongoli yango na nsima ya makelele ya bayi communauté internationale o ngambo esusu ya ngambo ya Côte d'Ivoire. Tosengi koyeba ete ote engumba ya Abidjan milulu ya bosangisi mambi matali bongo boteki mpe bosombi elongo na ekolo Japon babengi yango forum mpo na mbala ya isato Afrika Japon ezalisamaki mpo na mbala ya isato na ntina ya botomboli nkita ya bayi misolo na baministre ya ekolo Japon mpe ya Côte d'Ivoire basanganaki mokolo mwa lobi loleki kino mokolo mwa lelo. Tosengeli koyeba ete ekolo Mali, Niger mpe Burkina Faso bango bakamati mokano bikolo isato eye bazwi sika mokano ya kobima onte ya CEDEAO, pamba te bakomono ete CEDEAO akozala nde na etinda ya ekolo France na yango kobanda mokolo ya 29 ya sanza ya yambo ya mobu mozali koya bakozwama lisusu onte ya lisanga ya CEDEAO te. Basango esusu ekolo Tchad onte ya engumba Jamina mokolo ya 29 bayimboka bakolengelama na bozwami elongo na maponomi ya balobeli ya bayimboka mpe bakambi ya bituka na bango ongambo ya ekolo Sud Afrika na bokambemi ya mwana mboka mokonzi Macky Sall. Lisanga ya bayi misolo ya G27 eye Afrika ya Sudi azali bongo na bokambi na yango bakamati bobendani na bolandisami bongo misolo moye mobunga na eleko etambusaki bongo Jacob Zuma. Oyo ngambo ya ekolo Burundi tosengeli koyeba ete bayimboka bakolela mpo na lolenge ya bakonzi bakotambwisa bobundisi bokono ya mpox na kolobaka liboso ya mokili ete bokono bosili na ntango bayimboka bakokoba na kowakaka kino sika eye. Ekolo Togo mpe Tunisie bakamati mokano ya bopekisi bongo smartphone to mpe batelefone Android mpe bongo na bongo na bana ya kelasi na bomoni ete yango ezwami na moboko mpo na bobebisi ya bana na nzela ya Facebook, TikTok mpe bongo na bongo. Onte ya ekolo France, mingi mpenza oyo engumba Mayotte, mopepe makasi ya nguya moye molekaki mokolo mwa yenga. Toboyebi ete ya solo ekumbi koleka milimo ya bayi mboka motango koleka atako mokama. Na ntina na yango, mokonzi ya lisanga ya bayi Comore azalisi boleli to deuil national mpo na mposo mobimba ya bokanisi bayindo mpe baye ya ekolo lya ye eye babungisi milimo Na mokolo yango eyenga oboso ya mopepe ekasi ya nguya moye etiki boleli mpe pasi onte ya mabota mike. Bandeko balandi, awa nde totie bongo litono na basango eye esangisaki biso na mokolo mwa lelo ya ibale ya poso onte etando ya bolamusi baindo na pongi vam television. Basango eye elengelamaki mpe epesamaki bongo elongo na Noko Mulopwe. Totombeli banso bolandi ya manaka elamu onte etando liya bino mpo na mbala ya nsima to mokutani.